Na kombo ya tata mwana pele Monsanto, papa Richard soki bomongo soki imongo soki eloko nini po kombo na hebi bien teme na ola na yo. Papa Richard imongo nalingi na hebi so message moko papa firme oyo azali mwana ya papa Kisolokele. Alobaki na papa Simon lokola ovwesi maloba batata na yo odefie bango osakani na bango okokende de bêtise en bêtise yango tozali komona papa Simon azokende de bêtise en bêtise. Papa Simon azali ne na posa kosangana na bandeko na ye te. Et puis papa Richard Bomongo, Soki Mongo, Église Kimbangi Sezali Lingomba Molimo, ma tentative Oyo Osalignonso, Ezali ma tentative Yamaramu, Motaboite, Ezali Kute Lokoyo, Batubabanango depuis 2001-2002, Ponako Lingombo Ezala Bomoko. Mais ma belle Zalini, parce que papa Dianguinda lobby, vous êtes là, vous êtes là, comme ça, vous êtes là, vous êtes là, vous êtes là, message, on a dit, et comme il a eu papa, Richard, il m'a dit, bon, et comme il a papa Simon, qui m'a dit, Kangani, et comme il a bandé, qu'on a eu, on se peut bandé, mignon, ce balan message. Papa Simo Kimba Nkangani, ozali mokonzi ya Lingombe pe ozali tata oyo ya biso. Biso tolingi te lobi tozwa pe problème. Eloko ezali koboma yo ezali lokuta. Lokuta ezali eloko mabe. Papa Diangenda lobi hypocrisie kokute bino cher. Bozela ngai Diangenda nakende bongo botikala kosala oyo elingi bino. Il savait. Papa Simon Kimbangu Kengani se permettre na temple ya kosakana na bandeko na yo lokola papa Paul ndakisa papa Dieudonné papa Solo mama Micheline pona kozongela makambo yo lobi te parce que c'est impolitesse soki tozongela ngo biloko yo sali wana. Papa Simon papa Paul azoya na nkamba papa Mfuma Mbanza azali en vie. Yonde moutu kopesa papa Paul Libonde li poazo ngande kona yo. Bokangisi ba photo bovani na tribune bino misatu. Papa Charles, ben papa Simon, papa Paul, ba photo misusu ezali papa Arma, misusu pe ezali ba papa Charles. Na moma wana ba tata na bino bazalaki. Papa Diangende alobi ke Paul azali mwana na ngai, ngana azali mwana ya papa Simon Kimbangu. Bobo sana kalikambo wana te. Alobi ba makambo wana nyonso na niangara. Soki lelo na tindi Charles awa. Boko change ba slogan, boko sala bo alakisi bino bolingo ya bana na ya lobi ete. Na boyi lobi lobi bana na ngai ba kufa noki. Parce que ayebaki deja maye la moyini satana. Lelo yozo loba ke ba papa bazonga. Mais papa Paul azonga te. Ufingi batata mususu na ndenge yo fingi wana. Ler bokota ki na kilongo. Pourquoi bobengana ki papa Paul te? Pourquoi bobengana ki papa Dieudonné te? Pourquoi bobengana ki mama Micheline te? Tokende na makambo toza komona na misala salami ya Lingomba banda 22 ans. Misala papa Paul asali. Misala papa Dieudonné asali. Papa Simon osali nini? Mise, kingo ya temple, otu eloko nini. Ezali misala ya Lingomba toboite. Me misala o papa Pola zao sana ngola. O papa Dido na sali na paza. Ba papa Charles, ba papa Arma, ba papa Christophe, bazo sala, batongi, ba mitendi, ba buma, yangu wana. Misala na kisangani zo sala. Meza misala na bangote.
nyoso ezali misala ya papa Simon Kimbangu. Lobi soki lingombe sangani bakolakisa biloko nyoso ayayaya na ntango tokabwanaki, tala bimakambo tosali, tala makambo tosali. Soki omoni biso batata boye totelemi na age na ngai ya 56 ans, nazoloba biloko parce que tozali bana mike te papa Simon. Papa Simon, avec beaucoup de respect, tu peux sakayo. Pourquoi vous avez comme un niveau de sakana na bande kona yo boye? Ozolo ba maloba mibale misato. Baloba ki yo moko kaka chef spirituel. Yo moko molimo santo. Lelo yo moko molimo santo. Et comme ma papa batika ki biso misato, batika ki boye, batika ki boye. Nangambo wana papa mbenza babenga kaye deja. Kolo Yesu ye wana mfumwa mbanza. Mena maloba na yo na landaki na rencontre moko loba na nkamba papa Simon. Olubike papa mbenza zali nkolo Yesu te. Nkolo Yesu aza yambalami. Ayaka yambalami sato te. Tobenga kaye mfumwa mbanza pa fani na nkamba bobenga ye nkolo Yesu te. Melele na misu na yo bazo benga papa mbenza nkolo Yesu papa mfumwa mbanza. Ozolo banini. Olobi na biso na temple lerba telemisi yo. Banele ya bo pia bo kabwanezala ke kozala lisote. Ba papa Dedo nazalaki, mama Michelle nazalaki, papa Paul nazalaki. Lelo yozo ko bena bango bana or mariage papa. Makambozo loba eza normal. Hein? Est-ce que c'est normal? Est-ce que batata batikela kibino likambo wana? Lakisa biso video place batata batikela kibino likambo wana balobaki na bino. Lelo bokomi ko falsifier histoire na kati ya temple ya Nkamba ko banga te place tata Nzambe Nkolo Yesu pe tata Molimo Santo bavandi ko tsaka ba message ya lokuta papa Simon. Papa Simon biso tokolobana yo. Soki obungi ya bane bazolo bana tata toko finga yo te toza na toa ko respecte yo. Me ya kubanga yo po na koloba verite no papa Simon. Ozano na posa lingombe sanganate. Papa Simon za na posa lingombe sanganate. Bakondi ya leta papa bomongo. Soki bomongo papa Richard bomongo. Ozo se permettre koloba ke oya kosala koloba likambo kukanga ye. Eza na constitution mboka eza na mobeko nini. Yo yebe mitu ya batu ten, o yebe pasi batu bakufele lingombo ten papa. Yo soki papa bo mongo Richard, soko ko permettre ko loba. Zwa image le papa Simon komi chef spirituel na katia temple. Bazala ki mbenge nini. Siko lewa lingi lingombo sana, alo wola ba miso suwana. Ba je wole biso to ukuta ngote. Olingi ndo kabula lingomba nde bia okomi na susi nde sikoyo. Papa Simo okabula lingomba nde malamu. Po yebike soko lobi papa Paul azo ngate. Batu misoba kolanda papa Paul. Soko yebike lobike papa Jose azo ngate. Batu misoba kolanda papa Jose. Soko boi mama Micheline azo ngate. Batu misosu. O permettre même mwei. Ko salir image ya papa solo. Ko finga papa solo. Asala yo nini papa solo. Asele nini, papa solo. Mama nkulu tu, oye boko li bino, mama na bino. Lelo bakundiye wapi? Bakundiye wapi? Papa Simo. Bandeko na yo baza wapi, papa Simo. Bandeko na baza na Zamba. Yo zali Nzambe Molimo Santo. Nzambe Molimo Santo babenga ka Nzambe Molimo Santo. Me bandeko no bazo kufa na mokoto awa, bakufi na mokoto, mama kufi na mokoto. Sogi yo kuyate po yo za Molimo Santo za na tento zo koti sabato na likolo. Uwe papa to boite respect Molimo Santo. Bongo bandeko na yo papa Regan, papa Zako. Meme bano na bango bakoyiko yo kocha flerte. Ata na morgue bakoyiko yo kocha flerte po mokoto ezali ki nemi. Ezali place, ezali ki miyala ndebo finga ka place amabe. Meto zana ba vidéo melatina mokoto na kimiala papa Simon. Tokoli 56 ans papa Simon 56 ans okoki kokosa kabiso ti wapi ozali na posa batu ba yokana te ozali na posa lingombe sangana te papa Simon ozali na posa lingombe sangana te papa Simon tika kokosa tika kosala basambla et puis aux autres maman Marie moi le témoin na makambo bozoba na kati ya temple makambo yozo kosa
ngande loko salinga pasi mama mo le fallait tele mobima kundi makabilo ko wana te mama bala ti sako bozo bati wapi mama mari mwelo ti wapi pon intérêt ni no gagne ka nini lelo papa Simon a changé même date à botama le 12 octobre papa Simon botama le 12 octobre te obenga ka mama Christine lela yaya na yo lelo ko mi mukolo na ye papa na date ya ko bota mozali ko kosa papa Simon. Soro zali na posa ya boyokani ya solo sala likambo na boyokani ya solo ndenge batata balobaki bolingo mibeko misala hypocrisie kokute bino cher mais toza komona ba photo na papa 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 Paul te papa Simon bovende na papa Paul kiti moko bozo solo na même ba photo bozo lia ezalaki na occasion nini papa ke solo te la boko libane bele na ndako tomona ka bango te na ba papa ba kote ki kilongo te. Maintenant, papa Paul, tout le monde a dit, non, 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 président de la République, le Kembo, Kokota non, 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 famille Simon Kimbango, non, famille non, trop dangereux. Mais ça, tous allés juste que le baba fait, ou tous allés comme mona, parce que le côté de mona n'en a mis sous. Papa, le nom, le balika moussou, le bien que le balika moussou, c'est notre papa, trop bois qu'a été, trop bois qu'a été. Kimbangiste ya solo ata papa bungi soki asengi bolimbisi tokobosa na parce que pardon pardon ekiti sara mutema moto puis moto asalili kambo mabe soki asengi pardon yo zolandeleye kaka seke yo zali mabe même pas tata nzamba kozoli kambo papa Simon zali tata ozali yaya ya bana mibali otikali na bango mozali pe na bayana yo ya basi. Oyo yo sali le nef ezali de moto yo zo pelisa na eglise Kimbangiste ezali kimete papa Richard Bomongo yo kanga bela ndangai ngai papa Ezekiel nazali mondimi ya paroisse Bukama nazali pe mwana ya Jacques lendanga malobe nazali koloba nobia moto akosala nga pe likambo azate ndenge yo mpo ozali kobanga te. Papa Simon azali na posa ko sangisa lingombo te azali na posa ko tcha trouble. Ozali na posa ko tcha trouble. Mwana ya solo ya Kimbangiste meme biso bandeko toza na centre awa. Soki papa zakwa sali mabe, ezali mabe, mokoki kofinga ye te na réseaux sociaux mpo ezali tata na yo. Le linge sale se lave en famille. Nani asalaka mabe te. Nana sala kama bete pona kolakisa muninga musapi. Nana sala kama bete. Nana kende kolakisa papa zako musapi moko. Senke kuzongi langai. Yo papa kisha kusala kama bete. No. Koloba tena bintimidation ke oya koloba. Oya kosa azali na posa bandeko wana bazonga te. Biso tozala na centre se tolembi. Tolembi. Tolembi papa. Tolembi. Tolembi papa, mukolo mususu komuna wana tolakiyo. Oye penza ndeke toyako yombaka yo. Banda makolo, na banda lukuna tozo lando makolo, tina kati ya santre. Mukolo mususu komuna toko yate. Tinta ni pe muta koleka zate. Paske toko me kumuna makambo kumi ya bentiri. Biso tozana pose, tomona yo. Ndenge tomona kero bandeko na yo. Le premier yote na kansa temple en kamba bo simbali nzembo ebeti biso to lingi bongo soki mabeza libo bongisa na kati ya famille biso to koyoko kota makambo wana te mais oyo komi kosala biso eza ba aventure et puis bato ba intérêt nde moto bazosepela na makambo oyo divisé pour mieux régner ma papa bazalaki bokangisi photo na mfumu mbanza papa Paul nazalaki mama Micheline nazalaki papa Dede nazalaki ba papa nyonso bazalaki tomoni bino melelo lingi lingola bango mpona nini yo lobi bazonga epo bano baye te tokotala makambo na bango no papa ozano na posa bandeko na biso wana bazonga te me biso pe tolaki yo papa Simon tolaki yo ke mkolo mususu, ukuluka pe biso bandimi.
Papa Simon Kimbangu azalaki na nzoto kasatikaki mokili akufaki. Papa Diangenda azalaki na nzoto atikaki biso akufi. Papa Dialungana bakeye ndenge moko papa kisolokele. Eloko nini zate ke papa Simon yopo kende poza na nzoto. Oliaka fufu, oliaka madeso malgré tozo bengo molimo santu. Un jour au Kende. Soko ke yo kotika lingomo letaini na miso batata na yo okoloba nini papa Simon. Papa Simon na miso batata na okoloba nini. Biso to sali par responsabilité na biso. To biye bisi yo tenke tata. Papa Mbenza. Papa Mbenza message yo komela pe papa Mbenza. Papa Regen. Papa Zako. Boye bake bozali na nzoto boko kende. Lobi. Bokoloba nini na miso tata na bino. Soko sa lobi lukuto buki lukuto sengi bolimbisi. Oza mutu te papa. Oza mutu. Zwa courage papa. Zwa courage. Papa Charles telemisi yo. Olobi ke oa telemisi nga tatana nga. Osa de commentaire na kikongo. Leloba tatana yo. Leloba ke tatana nga komindoki. Tozo kamo makambo zolo barabiso. Derne mana nkambo uti kolo barabiso ma makambo bele. Lerto ye na konta Jacques Sawa. Olobi na biso ma makambo bele bele. Melelo lobi boye, lobi balusi. Lelo lobi boye, lobi zay. Papa diange na lobi tobe na ba tata na ba mama. Sirtu loko zo revolte biso. Komo kobi ko benga papa Polo. Zo benge Polo. Polo. Papa Diangenda lobito benga na batata na ba mama yo lobaka yo papa Diangenda yo réincarnation biso toko miko baye yo papa toko miko baye na biso yo yo lobi yo tata yo papa Simon Kimbangu yo tata papa Simon Mbeo kuta wando benga tata kumpenda yo lobi yo tata siko Polo mebe mendele pamba pamba bazoe nkamba papa mendele bazoe zonga lelo papa papa, vous allez papa na biso. Ma bé, zali ma bé. Le rôle de réseau, il y a Sony, il y a Kobouka, il y a Kotete, la télévision, les réseaux sociaux. Biso, il y a Sony, il y a Kote, il y a Yote. Il y a Sony, il y a Kote, il y a Yote. Il y a Zali, tata na biso. Ce que Zoki, dans les télé, parce qu'il y a Téhé, les réseaux sociaux. Biso, il y a les réseaux sociaux. Biso, il y a Téhé, à Boukama, surtout au Lembi. Ce que vous avez, vous allez tata, pour moi, vous avez tata. Vous avez tata, vous avez deux semaines, mais moi, je suis allé tata. Moi, je suis allé tata. Sode paille, SPC paille, PME paille, garde républicaine paille, scouts paille. Menzela ole meme biso réseaux sociaux zali nzela mwa kitoko soko te biso biso beto zongisela ka opo oyoka na kombo ya tata mwa na peli mosantu amen soki esali pasi yo zali tata na biso na koyoka soni kosenga bolimbisite limbisanga na zali ka mwa na yo me devoir ba tata balobaki soki bomoni lekambo bozala ba hypocrite te boloba na silisi bongo amen.